Awa makambo eyindi mpenza. Honorine Porsche nzoka abima na ye na mobali ya mama leki na ye oyo abengisa ye na poto mpenza. Mama leki na ye oyo abengisa ye na poto, awa makambo ebimi nyonso na pwasa, ndenge mobali ya mama leki na ye abandaki kobima na Honorine. Mama leki na ye kutu akanga bango mpenza na action. Bolanda ndenge mama leki na ye alobi na micro ya Lingala News. Babi na sali mpo Lingala News tanga masolo boucle. Nazojire na nkombo ya Nzambe, oyo nyonso aza na se ya likambo oyo okosa, ah, oyo aza innocent, bayeli ye lisolo ya lokuta, aza na problème te. Mais mama mobali na nga, landa histoire ou bien ndeko mfina nazobanda, okanisi nga nazokosa te. Ndako ndako bima na mobali na nga. Landa histoire ou bien ona te, abima na ndako na nga na 17 ans, tokabwana bongo. Yawa ndako bima na mobali na nga, mwana oyo acréer nga baproblème na vie, soki moke te okoko ndima yango. C'était comme ça. En bref, nazwaka ona te, nakenda kozongisa ye na Afrique. Yoka likambo babalola ya viol ebandaki ndenge nini. Ona te, ona te, Honorine Porsche. Bolobi. Honorine Porsche abanda obima na mobali na yo. Donc, abanda kobima na en fait, mobali aobima na na nga. Mobali ya mama na ye. Eh, nga kutu nayebi na nga te. Oh non. Donc après makambo wana ya kobima na ye, comprendre makambo nyonso asala yanga, kokende kofundaka na bale, kosalaka makambo ebele ebele. Ona te, mokolo moko na otombola liboko na nga likolo, oyo aloketo masiya oyo nazoloba soki eza mabe. Honorine Porsche. Honorine Porsche, oyo nazoloba soki nazokosa nga lelo, baye kotambwisa nga na internet kaka ndenge nazozonga, Nzambe azwa molimo na ngai. Mais soki te, place oyo bakomi na suka, olie yaya aloba na mwana bongo ya totubela mpona kobikisa ata bomoi ya mwana na ye. Mais ko bango bakocroire na batemple, nga na aloketo masiya, nga na aloketo masiya oyo nalobi yango lelo, nandimi nakóma na place oyo. Histoire na biso, c'est vrai, bana yolo bayebi yango. Ona te na ndako na nga, ndeko mobali, mobali alaka molai te, mobali alaka mokuse te, mobali alaka monene te, mobali alaka moke te, mais mobali alaka na motu, mobali ya motu. Soki nazokosa, bopunir nga. Nzambe na likolo ntina se opunir nga. Na souffrir mwana wana, amene nga vie dur dur dur, alukelanga baproblème na bomoi na nga mobimba, mpo na edaki kosalisa yaya azalaki na pasi. Oyo nazoloba, famille eza étonné, bandimaki teke na oloba eza sujet. Napesi yo mwana wana, ndako na nga atikala kofundela nga ata mokolo moko te ke o papa dérangeaka nga, o papa simbaka nga, o papa asalaka boye. Komona migenyema etikala kosalema te, natika mpe komona yango te. Oui, mobali na nga soki azalaki mobulu ya nini, nga nayebi na makambo ya libanda. Na ndako na nga etikala kosalema te. Qu'est-ce qui s'est passé mpo nazala bito sujet? Soki na bino banda ebele na bandeko ngo nyonso, ndenge nde nayaki, nayaki na panza famille yango. Donc Jacob oloba, c'est la sorcellerie. C'était comme ça, eloko moko esalema te malgré makambo na ye. Otala moto na classe akendaki ndenge mosusu, azongi makambo mosusu. Ndenge ona te abraquer kuna, nde tokabwana na famille, elobi ndenge eloko te, nde tokabwana na leta, elobi ndenge eloko te. Ngai réponse, ngai réponse na ngai ezala kaka mikumba na masiya na justice ya Nzambe. Ntango makambo ebimi, onata ayaki fiancé ya garçon moko ya angolais. Na Allemagne kuna. Na Allemagne. Wana c'est na âge ni ntango abima na mobali na yo? Ntango ngai nayebi, c'était déjà 17 ans. Ah, presque non. 18 ans. Ah. Donc mobali no bando lié déjà na ba 12 ans. Donc là nakoki kondima te, nakoki koloba mpe no te, mais selon ye siko aexplikaki kala wana, oyebi ke bana poto vraiment, ata mama aboyi, obangi koloba, eutaka ata na école ti. Yoka sujet ya viol ndenge ebandela. Yoka sujet ya viol ndenge ebandela. Ona te wana aza déjà na mibali, ngai ya koboma mwana kata mwana motu te. Eza ba âge ya bajeune fille mosu aza na chéri na ye, mais natika oyeba chéri na ye te. Ozolanda nga, chéri oyo nga nayebi, oyo ayelaki ngaki mama azo fiancé, ezalaki garçon bato ya angolais, aza na Allemagne kuna. Nde aotala nga bo aoyeba ayaki na voie normale. À partir ya wana nanu ke garçon aya voie normale, ba caractère na yaki trop bizarre nanga. Mais wana ya kocomprendre yango déjà, bamama nde baoloba neke yo namoni obosana biso yaya, ozoyokanga place ozali kosala semblant te. Mokambo oyo abimaka na mobali oyo babalola viol, onataki déjà fiancé na garçon ya angolais, na lettre na maboko eyaki mpa na nga esili. Qu'est-ce qui s'est passé? Nga nakendaki Kisasa, ozolanda nga? Nakendaki Kisasa na mobali, c'est première fois tokendaki na mobali na Kisasa. Ntango naki Kisasa, Nga nazalaki te. Yaya na ye ya liboso asengaki ex na nga mbongo, eza normal, mobala mama leki. Oza na droit osenga ye, tonton osombelanga boye, tonton pesanga, eza normal, ah, mobala mama leki na bino. Ntango asengi ye mbongo, nga azalaki te. Epaka alobaki neka ya kozwa na flat. Ntango asengi ye, papa leki, toloba papa leki, mobali ya mobala mama leki na abine bino. Aya kozwa na hotel. Il paraît mobali leki ake kosenga mbongo epai ya papa leki na ye, papa leki na ye aluki ye makangu. Mwana grande sœur na yo Yaya akesenga mobali yaya na Honorine na mbongo. liboso. Yaya Honorine Porsche ya liboso. Bana ya rond-point zo bayebi histoire oyo. Akesenga mobali na ye, mobali ya mama leki na bango. Alobaki na ye kozwa na aya flat. Kozwa na flat. Ndenge bango baexplikaka. Ok. Il paraît leki ake kuna, ye aluki ye makangu. Eh, Nzambe. Ozolanda, nakodétailler vie ya ex na ngai te, wana ya makambo na ye. Ngai nayeli makambo oyo basakani na ngai. Aluki ye makangu. Soki na mama mabe mpo na okosela te, kena bake yaya Honorine abimai na mobali na nga, non, yaya na Honorine aboyi nde aye na lupango, aye koloba abi papa na otanga komode te, mobala mama leki aye kolinganga makangu. Bon, le nga nakende nde eza kozaba na mwana ndeko asi akomi mpe kitoko, akomi jeune fille, mpo namema bafoto mpo mama na ye amona mwana. Nabosanaka eloko yango te. Eza série wana ezalaki soki Werrason abetaka soki na France boye, nayebi te. Yo papa aviolaka yo, akangama kaka mama, papa azokende concert na France, tokende concert ya Werrason. Nzoka nde banda kosala babolingo na bango. Natika bango bakende. Mobali aviolaka yo, okende na ye na concert na Werrason ere wana mpo wani viol ebimaki te. Jeune fille to ake bafoto, nga namoni kaka bakangi, nazwa bafoto, nga nakei na Kisasa, namemi papa, nalenda naso moto akolela te. Nalala bapusom, nalala mabonde ye na se. Nzambe apota boyela se asala nalombwa. Ah, Nalelaka. Oza bima. Ouais, nawanga na yango te. Amen. Ata soki ba désordre ekoti na baéglise, nakimaka nde mpo nalingaka distraction te. Amen. Mais naza loketo masiya oyo ebondela bato, bato mpe babika. Amen. Naliaka nanga, namelaka nanga bike. Soki nalobi ke nasepela, bike tokende na kafe, nakende na kafe. Eza teke nazalaka hypocrite. Amen. Nzambe ola moto atelemisi ngai mpo naloba. Amen. Toye, nazwi bafoto tu, namemeli yaya na foto ya fiancé, mwana bala bato aki innocent. Mais soki oyoki bahistoire nde ebalukaka, toke aboyi. Yaya Honorine alingaki, andimaki eloko wana te, mpo epa na biso esalemaka te. Wana eza libota na bango, tokokóma nsima libota wana. Yaya nde yayaki na yango na famille na biso, ye kotia désordre. Oyo oyoki baidentité balisala wana, so nali napanza bongo à partir awa, banokanga bango naleki na mobali ya sodo akimi. Naya kozwa banere, naya koloba makambo oyo ke mosusu famille ekondane nga. Natiki, balobi te. Ake siko na lopango, afundi, alobi yo papa azolinga nga nde siko lopango etelemi. Bavandaka na Honorine ndenge nini? Honorine Porsche. Oh, patience ayeli biso bafoto ona te. Honorine mwasi kitoko awa, asi akoli, ye akolinga makangu. So bavandaka na ye kuna, seke bavandaka na ye ndenge nini? Olandi? Bazwi Honorine, babengi oyo nazoloba jedi place ozali, babengaka Dorcas. Naza mama, namona moi liboso, nalobaki, nayebaki mabe eke mabe wana ezongela nga. Mais saleté na bino, nga nabomba mbula na mbula, oyo naye kobimisa lelo, nakobanga te. De Jenny, place ozali, Dorcas, oyebi likambo oyo. Babengi mwana wana oyo mbala maleke aye kolinga ngai awa kuna. Bozala nde Honorine agangi, asali sikomba mozuwa. Yaya, place ozali, histoire vraie. Mama leke Elisa, place ozali, oyebi histoire oyo. Basambisi yango na ezo na rond-point ezo, avenue Université numéro 159. Balocataire na biso na lopango wana bayebi. Mbala moko nata alobi: mpo na nini naye kosala yango epa na yo? Tobimaka déjà na nga. Eh. Masi ya Yesu, pesanga kimia. Masi ya Yesu, pesanga kimia. Soki nalobi mabe, nazokosa, pamelanga kati na kanda na yo. Mbala moko yaya na biso agangi mpo ye na okosela yaya te. Nabike yaya akosaki, babike ye alobi: ah, ona toa mwana mabe, yokelaka mbala maaleki na yo. Histoire vraie. Honorine Porsche. Ya. A confirmé na famille ke bima na mobali na yo. A Yo mama leki na répondre, a ye. répondre ndeko Ndeko nake na mwasi. kolinga yo mpo na nini? Est-ce que tu as Abimaka déjà compris? nanga. Oui, j'ai compris, j'ai compris, c'est ça. Abimaka En fait, déjà azo nanga. assumer en fait. Mpo na nini akesi kolinga yo? Babi onatela mwana mabe, yaya na biso tete, place ozali. Soki na bino aya mpo na kokosa, mpo na bima motu malamu, na kokosela ya tete. Place balaki lupango eningani, notre maman était vivante. Batuni ye mpo ani ofundaka te. Oyoki réponse ya Honorine? Nayebisaka nanga te, mpo ndenge bazalaka wana nayoki wana banda kobeyanga mama, balinga kosalanga mabe mpo nakee mosika te. Nazolakisa na sujet ke okoyeba bango moko babebisi mwana na bango mpe babebisi ye pour la deuxième fois. Abanda kosalanga mabe ya mabe ya mabe, mais réserve moke boye ya komake nga face à face. Olandi tu boye na banda kotala so balettre, nabosanaka eloko wana te. Onata ye nakotelema te na signe ya respect. Bino mibali bovandi ya mpona ngai asala ndenge asalaki. Bon, mama. Lakisa biso ndenge asalaki, s'il te plaît. Vandi wana. To na TV mpo bato bacomprendre makambo toso. Vandi wana ye. Bon, mama, nga ovanda so na ndako awa te. Wana Honorine Porsche. Mama, bonga ngai nakende nanga mposo oza te. Papa bimaka na nga. Oh. Mama, ngai nalingi kokende na nga, nakokende. Donc ayebi nde koyebi biso en face ke bima na mobali na wana sikoyo nde bato. Moto oyo obengisa na poto, ah, mokili banga. Mais pa na nga moko alobaki viol te. Abi soki oza te, papa bimaka na bolembisa monoko nanga bebi. Donc navandi une semaine. Bon, nabi nasekaka te, nga aseki. Nabi ona te, ah, nabosaka likambo wana te. Nabenga Honorine nde bato bacomprendre. Bon, tikali nga koma Honorine nga na Te, faut benga Honorine Porsche parce que ya kombo bacongolais bayebi ke auto braquer banque. Natie boye: ah, Honorine, oza mwana mabe. Omoni baseki yango, baseki wana azoka bana ebele, bapapa ebele bakota baprison na bainnocent. Ngi nabi yana aye, nabi vana, nabi na Honorine: répété makambo oyo toloba na ngai. Très bien. Oh, nayebisi yo ti abimaka na nga. Natuni ye, nabi: ah, yoka makambo alobi. Mobali wana kokotondisa ata mai ya cantine na mai ya miso, akolela. Hey. Ngai Honorine, yo ye na foyer na ngai, donc nde tozwaka tosaka mabe. Yo ye mpo détruire ngai. Mobali wana efo mona façon abandaki. Natikali na quai de poisson, natali. Bon, pas du tout vraiment quai de poisson te, mpo nayoka nanu te mwana ofundela, namona nanu te boye, comprendre. Ok, mais naza moto crèche ekoti ngai litoyi. Siko plan basalaki Honorine, ntango bayebisaki ye bongo, ayaki sika ndenge alobi: bongo ifo naboma libala. Si c'était toi, nabike nayoki eleki moyen natanga kombo su te, me nakoki kotanga kombo ya moninga mpo nayaki na moto bakamaradi te. Me moninga moko alongaka nga wana, tosi tolongwe x, tokomi na ville mosusu. Alongaka nga ke na amitié kosolola ezalaki fille moko ya moluba. Toyaki ne wana, moninga aya, abi: ona te, oza mwana mabe, papa, papa oyo olobaka te mpo na nini? Kasi soki abimaka na yo. Babi na sali mpo moninga tanga masolo boucle.